Okokoma mpa na ngai te mpo yo osalaka eloko te yaya. Bana na nga bolukaka makambo te. Bana na nga bolukaka makambo te. Mpo na 50 dollars yaya. Azangi. Yaya. Mwana na ye telema mwana na ngai. Telema yaya. Napesa kotambola na bino. Telema yaya. Bana osala mosala na yo. Bana osala mosala na yo. Yaya. Loba. Yo. Soki mokolo na yo ekoki te mwana ngai tambola yaya tambola ata mosala ya ata mosala ya ata mosala Kana kobanda kolela yo kaka tala osokola. Nayoka. Nayoka Caleb, nayoka. Opesala nga mokoko yeye. Bana osala mosala na yo. Yemba banga tala loyembo yaya. Na loyembela ya Nzambe. Makambo boye ekomelaka yaya histoire monene boye histoire monene boye abaka ye abwalaka ye abwalaka Bonjour, botarde, ça dépend na l'heure nyonso bolanda biso. Euh, bomonaki mama ayaki, tozwaki mama na aéroport. Lelo eza jour oyo mama ayaki kotala place nini bakunda ndeko na biso ya kombo ya Caleb, ndeko asalaki biso pasi biso nyonso bato tozalaka na Angola. Donc euh, je pense que mama aza wana bandeko libota mobimba pasi bino moboyoki nde mama azolela en tout cas ça fait mal mais eloko tokosenga kaka merci na bato nyonso basoutenaki biso et puis merci na président Betu Kangamba na makasi na yo nde osali ke mpo mama akomawa amona ndeko na biso Caleb place bakundaki ye donc euh, merci beaucoup nayebi ke mingi akolobela te émotion eza makasi meme nga moko wana naza mpena émotionné mpo première fois namona place bakundaki ye nazalaki te mais en tout cas pasi donc euh, bandeko nyonso merci grâce na bino nde tozosala mosala oyo bato nyonso baza abonné na chaîne na biso idéologie tv et puis masolo ya balabala bokozwa ba intégralité ndenge nyonso mambo eleka donc merci beaucoup Telema, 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 lamuka, lamuka. Non, okufi te, nga nayebi ke okufi te. Kabi nayebi ke okufi te. Kabi oza na biso. Ayoka mawa bandeko ne bazalala ye. Lamuka. Nayebi ke awa toza place esengo te, toye kotika mama amona pai nini bakundaki ndeko na biso Caleb. Pression na ye kozala nini? Pasi eza nanu na mitema, kobungisa Caleb eza choc makasi, mais liboso topesi Nzambe merci soki toza na bomoi eza po ye moto alingi na mokolo na lelo. Circonstance oyo ya liwa Caleb, toyebi ke Nzambe moto apermetaki yango, yango tolobi lokumu epai na ye po aza malamu, po ye moto apermetaki Caleb azala solo na bomoi te. Tika lokumu ezonga epai na ye Nzambe na biso. Bon, tango topesa merci epai ya Beto Kangama pona kolongola mama Yvette, mama na Caleb na Congo, koya na ye na esika oyo aya komona tombo ya mwana na ye. Tolobi merci, Nzambe apambola ye, apambola misala na ye. Merci mama, wana ezalaki tata mwasi. Pasi mingi pona liwa mwana pe liwa somo il fallait pas esalama boye mais Nzambe moto ayebaki ke lelo toza so na Caleb te. Nzambe ayebaki tozala na Caleb te lelo tokumisaka Nzambe oyo nyonso ayebaki liwa ya mwana oyo na nsima ya makambo oyo ye mpe aza libanga te aza mpe motu akoleka kaka nde Caleb aleki. Amen. Biso toza ba chrétien, tokoki koloba maloba mabe na bato te. Nzambe ye moko apesaka, ye moko azwaki, ye moko ayebaki mpo ani alingaki circonstance oyo. Tata mwasi, bongo yo okobakisa nini? Oyo nakobakisa na kosenga merci na Betu Kangama na oyo ye asali po akoma ti lelo aya komona esika bakundaki mwana na ye. Oyo nakoloba ke tokumisa kaka Nzambe na ba circonstances nionso parce que Nzambe moto a permetaki nionso ekokisama. Tosenga kaka justice ya Nzambe esalama, justice ya Nzambe kaka. Na circonstance oyo ekomeli biso, elingi olakisa biso grandeur ya Nzambe. Toyebi mokolo oyo bayebisi biso tobotami, mais mokolo oyo tokufaka eza secret ya Nzambe. Lelo ekomeli Caleb oyo azalaki chantre moyembi monene ya Nzambe, lelo asili kotika biso. Mais leçon oyo biso tokoki kozwa, tomoni ke impact to pe lolenge obsèque ya Caleb eleki. Papa ndeko oyo babengi Beto Kangamba oyo asali ke ndeko na biso ya mwasi amonana na mboka oyo Angola pour que aya komona tombe ya mwana na ye, abakisa lisusu un plus na misala na ye. Nzambe vraiment apambola pe ba ndeko nionso oyo bazolanda biso et puis staff oyo ya reportage Nzambe apambola bino na deplacement. Merci. Mais bato oyo bakufi deja bayebi susu eloko te. Amen. Ndenge tozoloba nyonso awa, Caleb deja mémoire na ye ayebi susu te oyo ezo. Amen. Yango wana tokoki kolela na biso me tolela na ndenge ya bana na Nzambe. Amen. Parce que ye ndenge aza bongo azoyeba eloko lisusu te. Amen. Bible eloba na Nzambe asala justice. Amen. Parce que Bible elobi moto akufi mémoire ne deja eza ya kokosa. Alléluia. Nalingi koya na biso na awa eza kaka mpona kolela te, me nalingi tokumisaka Nzambe. Amen. Ndenge tozotambola toyeba ke lelo toyei kozala biso lelo mpe eza tour na biso. Ndenge alali boye biso mpe lobi tokolala boye. Aleluya. Asalelaki Nzambe, epesi biso susu courage to continuer kosala nini? Kosalela Nzambe. Amen. Ye ndenge aza bongo Nzambe a glorifie mwana na ye. Aleluya. Nzela yemba aleluya nalingi ko olo Yesu Masiya aleluya aleluya na Yesu ngai nalingi Nzambe nanga aleluya na Yesu yo soki namoni kalebi ya kufinga soki namoni mowei alali ye kufa ye ye nde nzonso apermetre yango otika ngai nayembele yesu azali nzambe kasi beteri babangaka ye. Akopema mokonzi ya likolo akota ye apema Yesu ayebi mwene apermettre situation. Yesu alonga liwa, Yesu aza na bomo. Mama Kolo Yesu mama ya Nzambe oyo Kaleb ayembelaki asalelaki Yesu kumbama na ntongo ya lelo. Kaleb akumisa Nzambe ya lola oyo apesi pema yango biso totomboli yo. Kutu mpe na moi ntongo mpe pokwa oyo ndima kozala na ngai moninga ya ntango nyonso. Alekesakei biso totombola kaka Yesu mokolo ya suka tokomonana na Kalebe. Tika basantu batombola bonzambe na ye, tika basantu bayamba molimo na ye, molimo na ye mpe bana kimia. Tozotombola Yesu awa. Yesu aza ya bato bakufi te, aza ya bato bazopema etere na makasi. Boleki bamorts na makasi, boleki bakufi na makasi. Na cimetière tozotombola oyo asalaka nde mokili. Nzambe alola, Nzambe alola ye. Na cimetière babangaka ye, na cimetière babangaka ye. Caleb. Caleb nga na Caleb na yasu. Caleb. Caleb na ke. Caleb na ke ya komi ya ndelo. Kala malamu. Komi ya ndelo. Malamu. Kala malamu. Utikala na takente na bana mako. Caleb azalaki mosali na Nzambe, yango moni ba makambo oyo nyonso ezo continuer boye, elakisi ke garçon vraiment azalaki ya Nzambe. Po bato ebele pe bakufa boye, makambo ebele bato ekoma boye te, mais ti ezo continuer kopusana boye, c'est que Nzambe azo toucher motema bato. Donc elakisi ke ye azalaki ya Nzambe. Donc eza place ya kotuna mituna ebele te. Merci mingi na bato nyonso bakolanda biso. En tout cas toza de cœur na bino, ka toza ensemble. Merci beaucoup. Nzambe abatela bino.